Bandeko weekend à la baronne eleki kitoko. Banyamulenge alingaki abebisa. Weekend à la baronne ite. Weekend à la baronne ayebaki. La baronne akopase kaka bien. Banyamulenge alingaki abebisa. Succès o ezoleka na rando ya wata na nani Kisinjora. Bon, fona lubango na malembe. Awe zali kama malembe. Po ngai awa fona loba na malembe. Pourquoi? Parce que famille qui coule, couple qui coule, va passer week-end très bien. Alors, ngape fona loba na malembe. Surtout bato na kulobela. Na lobeli kaka po fona lobela. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote barando na barandonet. Mpote batoyo balingaka rando. Naba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote banamike na ba bébé. Mpote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Banyamulenge makambu eleki ezalaki par hasard te. Ye akopesa bino explication oya utopesa ya moniato. Akendaki kote kuna simanango alobi akutana na tigre. Bino kutu heureusement boza bana mayele. Boza ba sensé, boza ba insensé te. Insensé ezakaka saratola na ba Banyamulenge. Na ba nyao. Ye Banyamulenge alobi no akenda kotambula kote kuna. Alembala moko azipe ide akende pa tigre. Non. Pa ya nyao akendaki avec programme ayebaki yango. Ye moko alobi awa te. Batuni ye na batu na telefone. Boyebana na tigre kala. Alobi no. Nga na kosaka te toyebana te banda kala. Meto sololaka. Ba sololaka nini? Alors, soki ba sololaka. Seki, elaki préparé. Ata niaou, alaki préparé te, mais ye, alaki préparé. Azeli na moment oyo. Ou bien profiter na moment oyo. Makamanjora, ezo ningisa. Bo ezo ningisa pensate. Ou ezo ningisa kaka, ezali, ya la baronne, bébé Henrietta, famille qui coule. Ya njora ezo ningisa na troisième position ou bien quatrième. Mwa musika. Sikoyo ye Banyamulenge de plus en plus azolimwa. Alors de plus en plus bato bakomo confirmer azala adversaire par hasard. Batiaye adversaire par hasard. Bakomisaye adversaire ya Karine Mokonzi par chance. Mais bon, Banyamulenge kozwakango chance te. Eza malchance. Oko sentir. Oko sentir eza malchance. Alors, ye alinga sala tout po alandaka nga papa robo. Po Banyamulenge modèle alandaka nga alobaka papa oyo. Soka azalaki kote na nga ata salaka sans view. Meninga kozala bien. Po ye bato batalaka ye. Sur 100 personnes, 80 baza batoyo. Ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Donc, maloba papo alobaka. Ata mokili yo kiango te, mais ako influencer. Ako influencer biso. Ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Tango toko so influence wana, toko mema émission na rythme ya makambo ya lobby. Yangwana Gloria azanga angaite. Bien sûr, numéro 1, o alandaka nga,
ezali alinga kotika nga ata mokete banda na banda eza mida mais bida toza na ye dans l'intimité toane na makambo de côté. Alors Banyamulenge avant akende kuna kota kendaki aza na contact na Tigre, aza na contact na Fumusi. Fumusi nani kaka bato bazalaki na Karine Mokonzi, kaka bato yo bazako mema Karine Mokonzi na voiture tipa ya Afilora, kaka bato yo babimisa video oyo la baronne azolela eza bango te na ndimi te po soki eza bango fona popula bango no. Mais bon, entre parenthèses nayebi te soki nani. Alors tango Banyamulenge aza na contact na ba Fumusi, aza na contact na bata Orléans, aza na contact na Niao, aza na contact na bandekwa Niao, bino bokoloba asali yango po la baronne akutanaki na mwana mobali oyo asala symbole ya kobala ye po ye Banyamulenge abala te, basalaki symbole ya kobala ye. Ye alobaka nini bolanda bien po bino bolobaka Banyamulenge mobali yo abala ye. Non, mobali wana akendaki abala ye asali ndenge salamaka lobi nango baparane baboyi, donc etikali symbole yango banilango te bazwango na considération te. Banyamulenge ye moko alobango emission eza wana mama ya mobali wana apesi ye mwasi mosusu, mwasi oyo aza na eti lelo na Paris, oyo mobali wana akufi na maboko ya mwasi wana. Banyamulenge asalaki émission alobaki bien babali ye bapesi mbongo, mobali tango azongi poto mama na bango alingi libala wana te, mama na bango apesi mobali mosusu, donc Banyamulenge babala ye te. Po mama Bokilo azala déjà d'accord te a participer pété. Alors mobala utaki poto amemaki pe mwasi te et salaki pe un mois te. Entre temps mabala kuto ekokisi 2 ans babali yo bongo bamemi yo te na église catholique ato balaki na église bako anilango banilaka banile eke na l'état pe anilango ezalaka divorce te annulé annulation loba soki boponi divorce bino moko kaka mais bakendeke na nzela mokuse ya annulé banilango père chikute kozala te yango wana Banyamulenge abala te na 16 ans bayaki penza kobala ye bapie mbongo ya libala batu pe bandimi bameli lobi nango mobala ke poto mama Bokilo aboyi ekomi symbole ya libala. Alors alobi la baronne abanda kozala na mobali akangama ba photo akutana na mobali ya bala ye, mais non mutakoko loba pona mobali wana mwasi o bazalaki ndaku moko oyo akufi na maboko na ye oyo babalaki na bumwana pe kaka mama Bokilo ndimi fo bala ye famille ndimi pe babalani ba ye poto bavandi ndaku moko tia kufi wana nde mwasi. Mais koma Banyamulenge akende lobake soki na kutana Niao po ya kutanaki na mobali ya balanga. En tout cas, kozala abandonné d'amour eza likambo. Mobali wana balaki na 16 ans. Akanzaka omono vierge po lobo bimana mutu te. Menzoka obimana bayana yo. Nayebi te. Pourquoi? Nayebi te. Bon, tant mosu bolala na famille. Alors Banyamulenge
créer likambo wana po baniata makambo ya Njora pe ayebi kopesa makasi parce que komba Karine mutekokota eza yete ba émission salami ebele esalami pona yete Banyamulenge Gloriolangi esalami pona Karine ndenge azawana azopesa wata kanda po wata na kanisa bozomona azozongisela Njora ba réponse na chaîne moko te wata aleki déjà au moins na 3 chaînes ou bien plus de 3 soki wata aleki na 3 chaînes aloba makambo pona Njora elakisi wata azana besoin azosepela na rando wana azana ngo d'accord surtout lokola azana mutu akolobela ete bato akoloba base bele me mutu akolobela ye baningisa neti Karine mokonzi na balo na zate donc fa kota ye moko po wata azwa Njora po Njora aloba neti Karine pe atakaka Karine po komba Karine kaka yango mutu etambulaka na biloko tu eleki Kid Magie na biloko tu eleki Mungwa na biloko tu komba Karine mokonzi za mai sikoyo Njora sala yango te alors erreur asala yango wana sikoyo yango bango bazana rando oyo ezo ede wata lisusu makambo ekende kamwa ndenge alingaki ye moko aloba ale Banyamulenge ye siko alingi pete po alingaka wata te Banyamulenge akoma kosala neti alingaka wata parce que wata aedaki ye na Grèce atindelaki ye mbongo nsima nango azongisi ke wata azalaka ya na nga na wata boye malingaka wata te akangela ye kanda donc soki wata ko ndenge Banyamulenge yaki na Grèce wata kwea na ye mbongo eza te misiki mpe eza te na kanisa ndenge alikaka balosala eba émission ya kofinga ya kolobele makambo oyo aya nango na kati ya motema ne po mwana mwasi wana Banyamulenge aza na makambo ya bombaka na motema soko abimisi yango na leste bato bakokufa 12 millions te me bakokufa 34 millions kaka na makambo ya bombaka na motema yango wana ndenge aza wana asali yango po akunda donc abeta wata 12 po ye azongisaka barevange soko omoni alobi likambo na moto oyo badiskita ye barevange ndenge mpe aza na Kalombo azosale revange mais siko Kalombo ye mpe kuna lokola aza nsor bazosala na barevange mais baza na bango mpe inutile les abandons d'amour mais wata aza inutile te wata ali Watanabe chanteur bogard responsable humble akabaka likelele fona sokisa no oh problème ni likelele 3 fois alors Banyamulenge abimi po asala bongo kombo yokana aningisa lisusu surtout babenga ye adversaire ya la baronne nzoka zoyeba te grâce mbisi mpe akosepela te bandeko awa bisika bango bazali les abandons d'amour bino bolobaka mbwa lie mbwa les abandons d'amour mpe bakoliana po acte nyonso moko akosala moko aza na kanda nango ekendeke bongo mida kutu awa bato bazokotela ye bazopupula la baronne bazokumisa ye idole na bango abengi bango bakizengi
parce que ayebi que non ngwende mutana ukaka moko la baronne ex moto na succès yepa eko kotela likambango yo kanisi ayepo na kokotela Banyamulenge Glorolai rien baye ko tiana bakal tout d'abord ex moto na succès yemoko alobango alobango watanga zo soana la baronne moto nyonso ayebi bisika yo zali oza musika aloba biloko tu o la baronne azali moye kutawanga nango susu ezate akowanga na pete atazali insensé bobo sanate na yebi ke parasala ko salango ndenge tozomona ba insensé mususu bazo sala Banyamulenge par exemple Yvette Kalombo mais bon et comment manango yebani pour les insensés fait basala gani fait l'étalage de la folie babiloko bongo. Donc bazali ba insensé bakosana liboma moko nde boloba na lingala bango nde mais ba mama na biso apotote basi na biso apotote na mibali biso rien mais bango oui yango Banyamulenge makambo basali na niawu ezaki nango dia préparer bazako luka jour na heure opportun yango basali yango na weekend bakanisi biso tokokanisa et toucher la baronne yango azoloba tension c'est bon azoloba tension na la baronne te azoloba na biso ba oyo tozokanisa ezwi la baronne po tangu tokokanisa ezwi la baronne tangu mususu na la Chine bato bakozwa tension nzokande na la Chine pesi bayeba la baronne azana motema oyo eleki ebende na makasi parce que bino moko bazozo ba femme sensée bazozo nzor bo confirma kazana motema yebende koleke bende alors esimbite nalobaki na kolobango na malembe mais nalobi na malembe te nalingaki na matisa boye po bango nde tension emata oh donc so yo makambo osalaka wana yo mona yango osalaka course nanga en tout cas nga na oyebisa yo otika l'échec. Bonjour fidèles internautes de www.Elengi Yakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi Yakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi Yakomba Congolais TV vraiment. Maman Zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss de boss yani a danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc na ko le kati sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.Elengi Yakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi Yakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi Yakomba Congolais TV vraiment. Maman Zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss de boss yani a danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc na ko le kati sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.
Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya nia ya danger. Donc on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na koza ngisa ote. Donc na ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.